Bamama, batata, nakomitunaka banda ntango wana ngai na mwana moke, lelo nakomi na 71 ans, me ntango oyo bakangaki papa ngai nazalaki na mbula 3. Me mbula 3 oyo ngai nazalaki na yango epesaka ngai mwa ndakisa mpo ate nakoka koyiba ntina nini tata na ngai bakangaka ye. Na baceremonie spirituelle ya papa, ya solo participation na biso ezalaki, il faut tozala esika papa avandi. Mokolo mwana, ndenge Nzambe alingaki nde baya kokanga biso le 12 septembre 1921. Tokangami ndenge bamemaki biso na Mbanza Ngungu. Manso wana bosi boyibi, eza lisusu na ntina te nalobela yango. Mundele akangaki papa. Mundele aokaki likambo moko oyo ezalaki monene na makambo manso oyo esalaka ye mpasi mpo ate aoka wala Kimbangu azali koloba, il faut bino bamundele bokende mpo ate mokili na bango batambolisi yango na moto mwindo. Likambo monene ya 1921, le 30 juin 1960 tokomi indépendant. Papa akufi na le 12 octobre 1951, nsima na 30 ans. Nsima na 30 ans, me mpo na nini ajelaki kaka 30 années? Nalobaki na bino mokolo mosusu awa, papa azalaki na boloko, nakoki kobenga yango boloko na mosuni, na molimo azalaka libre. Yezu atikalaka 30 ans na kati na boloko. Na boloko ndenge nini? Na mosuni azalaka libre, kasi na molimo atosaka ndenge baokanaka na tata na ye. Akokaka kobanda mosala te banda mokolo oyo abutami nde abanda mosala ntango wana te. Ezalaki position divine, mutu na mokili akoki kolongola yango te. Yezu atikali 30 ans na kati na boloko ya molimo, pamba te esika moko te totangi na mokanda mwa bomoi nde ntango oyo ale bamoni ye kuna, a akendaki na mboka boye, akendaki te, ajuelaki mokolo oyo ekokaki nde abandaki mosala mwa ye nsima na 30 ans. Papa Simon Kimbangu, nalobi lisusu, azalaka prisonnier ya mosuni, mais na molimo azalaka na ye libre. Mpo na nini azalaka libre? Biso ndenge totikalaki na mama, nakobosanaka te, pamba te ngai nakotaki na klasi, nazalaki na l'âge de 15 ans, nakoti na première année primaire. Mpo na nini? Nazalaki mutu na boloko, etindamaka ngai na boma na ntina mosusu te mpo na lavage de cerveau. Lavage de cerveau ezali eloko nini? Pamba te bayibi malamu nde bana oyo ata ndele bakolanda matambi nango. Papa kulutu ndenge bino bosi boyebili moto ya liboso akendaki relege ezalaki papa kulutu. Ye bakangi ye esika moko na papa mais kotindama ye na relegation ye akendaki na le 7 octobre 1921 tandis que papa atikalaka lisusu na Mbanza Ngungu. Ezalaki likambo elaka. Nzambe asalaka likambo lokola biso bato te. Akamati papa kulutu atindi ye na, na boma. Ezali esika nini? Bakamati oyo abokolaka ye mama Kinzembo, batindi ye na boma. Ntina ezali papa alobaki na tata Mfuma Mbanza, yo okotikala awa, okobima soko moke te. Donc de 1921 jusqu'à ntango oyo papa Mfuma Mbanza, soko napesi ye nzela te nde aya awa na Kisangani, akoya na ye te. Banda 1921 biso nyonso bakangi biso sauf papa Mfuma Mbanza. Papa alobi yo kotikala sinzili na mama, atosaki. Papa Simon Kimbangu moto na boloko na Lubumbashi alekaki awa ndenge kolela na bino ezalaka na bino mokolo mwa misato. Me na date nini ye akendaki kuna na Niangara? Bakendaki kokanga ye na date nini? Ye akendaki kuna na Buta, bakenda kosala ye makambo ndenge wana na date nini? Ye akendaki meme soki totali baisika nyonso to okoyoka papa Simon Kimbangu ayaki awa, tosalaka ye boye. Batata na bamama, témoignage ya mbuta moto oyo azalaki na biso awa alobaki ete aoki sango nde ngai nazali awa na Kisangani, malamu nde aya kotala ngai. Me soko natali ye akomi mbuta muntu, kasi ye azali na ngai, ngai nde mokolo na ye, ye azali mwana moke, kasi ake kokota na papa. Me ezalaki na mbola nini? Esiki ntango na papa asi akotaki na boloko nene na Lubumbashi ou bien na date nini? Natamboli esika nyonso tu na kati na mokili mwa biso na ye bobe oyo eza kosalaka biso bafilme. Nakanisi esika nyonso tokei balobaki ah, tosalaki papa na yo, tobetaki ye mbata, totiaki ye boye, tosala me likambo nini wana? Ndenge mama wana na Lobutu, na nzela ya Lobutu, ye alobaki na ngai ete papa nazalaki mwasi kitoko, me ntango oyo Simon Kimbangu masuwa na ye makangami na Coquilhatville oyo ebengami ntango oyo Mbandaka, masuwa ekangami, babengi bato na Mbandaka boya kotala mobomi oyo alingaka koboma mokili mwa bino, alingaki nde bomona mpasi ye wana, boya kotala moto wana. Leta apesi l'ordre moko moko oyo aza na courage aya kobeta Simon Kimbangu. Ya solo bango banso bakendaki. Ye mama wana ndenge amimonaki nde i moto oyo alingi koprive biso bonheur na biso, akei kolongola biloko ya mbila oyo ezalaka na basende ebele. Atuni na mondele wana, eske vraiment nakoki kobeta ndenge nalingi? Nde beta ndenge yo olingi. Akamati kaka bele eloko wana ya mbila oyo ezalaka pepe na nzete na yango, alunguli banzobe wana, ale akamati papa asali boye bwa elungi nyonso makila matangi ti poso oyo nyonso olungwi. Papa atali ye, alobi mama napesi yo merci, okanisi likambo yo osali ezali kitoko, ngai nalinga kobebisa yo mokili, Nzambe atindi ngai mpo na yo, kasi ndenge osali boyo okokufa noki te ti tokomonana na mboka na yo, okokufa noki te. Mama wana aseki. Mokolo oyo nakendaki na Lubutu, nazalaki ngai moko te, nazalaki na bapapa ya mbuya, tozalaki na batamboli oyo na batata papa Makusuli oyo ba tokotambolaka na bango. Totelemi esika wana, mama wana eza koyaka na nzete. Ntango akomi, ntango amoni kaka abandi kolela, nde ya solo ngai nabetaka yo na mbandaka, yo opesaka ngai etumbu, nakokufa te ti mokolo yo okomona ngai na mboka na ngai. Nakomi na mboka na ngai, ngai oyo ya solo nabeli mingi, nakokufaka te, me tala nano moto akosalisa ngai azali te, nabotaki na ngai te. Yango wana papa naye kosenga yo bolimbisi. Nalobi mama ngai te, yo obetaki papa ngai te. Alobi ezali kaka yo, pamba te elongi na yo yango wana ngai namonaki. Limisa ngai, nazalaki mwasi ya ndumba, nabuti te, nazali na mingi, pamba te sikasika nakomi na mbuka, ngai nakomi mpaka, nazali na eloko kopesa yo te. Akamati un zaïre, kamata, pamba te mosala oyo namonisinaka yo mpasi, yango esi ekomi mboka na ngai nyonso. Tala bato bandimi ngai, moyen ya kondima ezali te, pamba te nabebisaki, kasi nazali na eliki ete okolimbisa ngai. Esika nyonso tu tokei, Yezu bakangi ye, batie ye na kuluzu esika moko na banani? Na banani? Bamoyibi. Tokendaki mboka moko na bamoto ya bobe, tokomi na mboka wana, balobi awa na mboka na biso tokangaki papa Simon Kimbangu. Mokolo wana bakangaka bamoyibi mibale. Ntango bakangi Simon Kimbangu, tokamati ye totie ye au milieu ya bamoyibi. Ngai bakobengaka ngai nani? Bakobengaka ngai nani? Ese bokomona moto aya kosenga bino mbongo na oyo nayibaki? Antuka nakookisa bino soni te, bango bakooka soni na bango. Oyo nyonso tu okolona yango wana nde okona kolongola. Namoni nano te moto aloni makemba akende kolongola nguba. Bomoni yango? Yango wana bamama na batata. Papa Simon Kimbangu abeleli, il faut tomitambulisa biso moko. Moto mwindu akokoma mondele e mondele akokoma moto mwindu. Makanisi ebele, makanisi ebele matambolaka na motu na bato. Lelo oyo tozali independant, tozali komitambulisa biso moko. Question na ngai, ndenge bosi bomoni ba film ebele, bomoni oyo ya Moïse, bomoni ya Adam et Ève, bomoni yango soko bomoni te? Bomoni oyo ya Noé, ba film mosusu ezali lelo mosusu, lobi mosusu. Nakamwe nga moko mpo na nini nakoki kotikala mikolo ebele boye na Kisangani. Ya solo namoni nde ezali botongosi. Bamama batata, muntu mwindu alongwa wapi? Bomonaki Adam, bomonaki soko bomonaki te? Bomonaki mama Eve, bomonaki soko bomonaki te? Ba filme wana tomemi yango mpo epesa bino mwa idee. Bomoni ndenge nyoka asalaki mpena komeka mama, ndenge mama akweyaki, ndenge akwesaki mobali na ye. Bomoni, bomonaki mpe ntango oyo Caïn abomaki ndeko na ye. Bomonaki soko bomonaki te? Sodome et Gomorre, bomoni soko bomoni te? Esika nyonso tu wana biso tosi tokumi. Muntu mwindu alongwa wapi? Nzambe alobi ete tosala moto na lolenge na biso. Ah. Nalobaki na mokolo oyo tozalaki awa, banda na bomwana na ngai nazalaki kooka ah, Nzambe akamati mabele ngai mpe ntango wana ale soko naoki Nzambe akamataki mabele, nakei penepene mabele, nakamati mabele, nasali comparaison na mosuni na ngai. C'est-à-dire conclusion na ngai ezalaki toujours ok, nakanisi ngai muntu mwindu, muntu nasalaki lisumu. Soko mokili mozali komonaka mpasi lelo, banyoka baza kozwaka bato, abomi mpe mutu, balion, ba baleopard, batigre, ba etc. Biloko wana bizali kobomaka mutu, ezali ntina na ngai mutu nasalaka lisumu. Pamba te ntango wana na paradis terrestre, avant que Adam na Eva basumuka, nyoka ezala ndenge nini? Omoni ye okamati na maboko, okoswa yo te. Bokoki kokutana na lion, lion akosala yo likambo te. Bokutani na leopard ou bien nyama nini, nyama nini ekoswa yo te, ekoboma yo te. Mpo na nini? Bazalaki na mibeko. Bomonaki ntango Noe akotaki na nzaza na ye. Likambo yango ekomi ndenge mosusu. Ntango mosusu okoki kokanisa me eh, ndenge nini wana ye lion Noe abengi yale bokota bango mpe mibale mibale ndenge Nzambe alobaki, kamata mibale mibale kotisa kuna. Banyama basusu bazalaki koleka monene, bato wa biloko wana ezalaki lisusu na ntina te mpo ete bango babika. Kasi omoni lion akoti molongo na mobali na ye na mwasi na ye bake kokota na nzaza. Okomona ba hippopotame bakoti na nzaza, omoni ba tigre bakoti na nzaza. Eh, me likambo nini wana? Bakoswa mutu te. Nakanisi bomonaka mpe na filme wana ntango basemeki babokilo eh, bana ya Noe batuni eh, tata bongo na biloko oyo bakoswa biso te nde Nzambe alobi bakosala na biso likambo te. Yaso bakoti kuna na masuwa te ntango oyo mpasi esilaki biloko nyonso tu wana ebimaki ebomaki moto na kati na masuwa te. Mpo na nini? Likambo ezalaki Kasi na biloko nyonso tu Nzambe atindaki Noa nde bikota na kati na nzaza. Eloko moko nakokaka te nde ye bakotisaki na nzaza. Ye nani? Mbizi. Eske botangi yango nde mbizi akotaki na nzaza? Eh? Me mpo na nini ye atikalaka? Eh? Pamba te ye azali mokolo ya nini? Ye azalaka na ye na mai. Mpo nini bakenda kolukela ye esika? Batata na bamama, yo mondimi ya papa Simo Kimbangu, zala esika wana mbisi azali. Ezali kobanga te soko mokili moyini yo, ntina ezali bato nyonso bokoki kofungola bangumba wana Kisangani meme 1000 bakotiola bango te, kasi bakotiola nani? Yo kimbangiste osalaka likambo mabe nini? Osalaka likambo nini? Muntu mwindo alongwa wapi? Kanisa kaka esika wana, muntu mwindo alongwa wapi? Batata na bamama, nalobaki ngai nakobangaka mingi soko nakamati micro nabandi koluba koluba lokola tchaku. Muntu mwindu alongwa wapi? Najungeli likambo nalobaki soko naoki ete Nzambe akamati mabele na kati na mabele ya ingili. Banda bomwana na ngai nayibaki malamu ete Adam et Eve bazalaki bato mwindu. Kasi mokolo mwa liboso nalubaka likambo wana yi lalalalala, mokili motikalaka moke nde baboma ngai kaka na mokolo wana. Alobi likambo nini? O ngai muntu mwindu nde nazalaki Adam et Eve. Bato baseki batioli. Kasi sikasikawa bango nyonso bandimi, ah, ya solo Adam et Eve bazalaki muntu mwindu. Kasi ntango nalobaki yango, bato na mayele wana basali bakalasi ya bandenge na ndenge, ntango bandimi, ah, ya solo muntu mwindu nde Adam et Eve. Donc le berceau de l'humanité ezali nani? Ngai mutu mwindu. Kasi lelo mpo na nini nazali zoba? Mayele maza na ngai, namoni awa ndenge biloko oyo baza kotambola sawa. Ya solo, ye natindaka ye na Putu, akei koyekola biloko oyo. Ye bobe natindi na Putu, bakei koyekola. Kasi soko yango eloko moko ekasi awa, nasengi bango, eske nakutuna bango, eske okoki kobongisa mbuta bobe, eske okoka kobongisa ngai eloko oyo soko yango ekasi? Pesa réponse de oyo aboyi kopesa le chef spirituel mbote. Ye aoki likambo boke koloba likambo ngo na mokonzi, me ngai nakopesa ye mbote te. Meme soko mokonzi alobi, nakopesa ye mbote te, ngai te. Alobi na ngai, mbuta muntu, yo ozali malamu te. Biloko na ngai oyo nalataka, soko ngai napesi yo mbote, makasi na ngai masili. Ngai nalobi, moninga, biloko nini olataka? Ya solo, ye soko alati biloko wana, kopesa ngai mbote te. Kasi soko alati yango te, ah, papa aye koyamba ngai mpenza. Mokolo mosusu nakotanaka ye awa na Kisangani, nazalaka koleka na ngai nalongwa na Lubutu, kasi asenge, papa, eske tokoki komonana? Nakomaki ntina ndako na ye. Alobi, papa, ntango nazalaki wana nde bato bakoyiba batata na bamama. Ye au moins azalaki sincère, me bato mosusu babengi ngai nani? Grand franc-maçon, grand magicien, grand rosicrucien, grand féticheur, bien grand sorcier. Ah, kasi moko te na bato wana bakolinga ngai. Nasalaka mabe nini? Yo kimbangisi, osalaka na yo mabe na motu te, okotumbola mwana moke te, okolongwa awa, okei na ndako na yo, kasi bato bamoni olati vert blanc, boni bakolinga yo? Oza na eloko, eloko oyo olati e yaya, bato bamoni boyo, obebisi biloko na bango. Bato minene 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 oyo, soko bamoni ngai kaka, ai, mitima na bango ekomi mabe. Kasi nafingaka motu te, nakofingaka, nakokendaka na ndako ya motu te. Bamama, batata, banda na ye awa nakoti na kati na mission, nabimi na ngai libanda te. Kasi soko na tourne le dos, babengi ngai nani? Moyibi. E surtout ndenge balobaki, ah, ye bakangaki ye na Mputu pamba te atekaki diamba ou bien chanvre ou bien bangi. Likambo yango kopesaka réaction ya solo. Bamama, batata, ngai nakoki komema biloko wana te, nayibi yango mpe meme makasi nango soko bazalaka ndenge nini te. Kasi ezalaki bandeko na biso, bato mosusu wana, bango balobaki, ah, ye akokanda na Angola. Ayayaya, bakei kopesa sango kuna na baninga na bango oyo baokanaka. Lokola bango bazali bato ya sécurité, bapesi bango sango, ah, soko Diangenda ye kuna aye na bunduki, bunduki bapesi ye mpo ate akenda koboma mokonzi ya Angola, ube akenda kotiela mobulu na Angola. Donc bofuye bo valise na ye. Batata, bamama, ngai namemaka nanga valise te, valise ya mama wi. Tokomi na le 29 décembre na sanza oyo tozali na mobu eleki, le 29 décembre tokomi na Luanda. Tokomi na Luanda, bato na biso baye koyamba biso na esengo, bake kotia biso na salon d'honneur ndenge tovandaka. Bato na biso bavandi wana, bake kosala démarche mpona kobimisa biloko tomemaki, pamba te bango baliaka mingi communion te, ntongo tomemaki mwa mai ebele. Eh bien, ntango tovandi na salon d'honneur, tojili mwa ntango molai, oh, nazali komona kaka basoda bakoleka, bato ba sécurité baza koleka. Kasi likambo nini? Kasi balobi na ngai mpe likambo te, ngai mpe na mama mpia te, tovanda biso kaka. Eh bien, bele ntango tomoni ete ntango ezali ko, oh, me likambo nini oyo? Oh, balobi bafuye biloko na yo, pamba te omemaki bondoki. Ngai na moto aye kofuye biloko nde bazali ko. Ngai nalobi, oh, n'y a pas de problème. Bafongola basanduku na bavalise oyo tomemi na biloko nyonso tu malamu nde batala. Bango nyonso batata biselenge tozalaki na batata nkimo, bango nyonso tu bato wana bazali wana. Ale babandi kofungola, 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 bafungoli e ndenge tolobaka na Kikongo, na mboka wana ezalaka bato 50 bakolinga yo, 50 bakoyina yo. Kokamwa ntango moto mosusu aoki bazali kofuye bavalise ya papa. Ah, ya solo nde ya solo, ake kotala me na moto atindi bino. Ah, président atindi, président Dos Santos alobi il faut bafuye valise ya papa na bato nyonso tu, pamba te tokoki sango nde bamemeli biso bunduki, président Mobutu apesi mpo ate aboma ngai. Bato wana balobi: "Ah, papa moto ala pe mais bino boyibi nanu moto wa ndenge wana te. Mutu wana azali mutu na mobulu te, mais likambo bino bosali, est ce que vraiment ye président moto atindi?" Oh, ye moto atindi. Ale ye mpe ake koloba na tata moko, ye azali membre du comité central ya Luanda. Ntango aoki, alobi: "Papa nani?" "O, papa Diangenda." "Papa Diangenda, son éminence?" "Oui." "Bazali kofuye biloko na ye?" "Oui." "Ah, na moto atindi?" "O, président." Akamati téléphone: "Président, est ce que yo moto otindi bato kuna na aéroport bakona kofuye biloko ya papa Diangenda?" "Papa Diangenda ye asi aye, baza kofuye biloko na banani oyo. Il paraîtrait yo moto otindi bato." "Ngai mutu wana soki akomi na Angola, tokozalaka na la paix. Esika sikoyo baye kofuye biloko, kanga basoda nyonso tu wana na bato ya sécurité nyonso tu, kanga bango, baloba na ngai nani moto atindi bango." Ya solo. Eh bien, ntango tovandi, tomoni basoda bavandi kokimaka. Likambo nini? Mobulu. "Oh, éminence, bima na yo, pardon, limbisa biso, mais likambo nini? Mpa nini tovandi ntango molai boye?" "Ah papa, ezali secret, vraiment limbisa biso, makambo masala bisikasika awa." "Mais makambo nini wana?" "Oyo ntango bafuyi biloko esikasika, président apesi l'ordre bakanga basoda nyonso. Mingi basi bakangami déjà kuna." Eh bien, batata na bamama, tokomaki na ndako, ezalaki na 0 heure, c'est-à-dire komi na mission na biso na Golf kuna na Luanda, pamba te tozali na mission na biso kitoko monene. Bazali kosalaka mpe bastudio ndenge bino bosali awa. Eh bien, tokomi kuna na tongo-tongo, totala bato na leta baye. "Ah, éminence, vraiment toyoki soni, mais bato wana malamu nde baloba na biso nani moto apesaki bango message wana. Bake kolobela nkombo ya président na makambo biso to boye. Président asi ayibi yo, président na biso asi ayibi yo. Yo ozali moto na mobulu te, ndenge nini bayomema sango ndenge wana?" Bato wana natikaki na boloko, natika bango banda le 30 janvier. Ngai nalongwaki na Luanda, totikaki bato wana na boloko. Président alobi bakotikala na boloko ti bakolakisa bato wana. Ti mokolo mwa lelo, natuni tata wa nani représentant na biso, alobi bato wana bazali kaka na boloko ti na mokolo mwa lelo. Esalaka nga mpasi, nalingaka te ni moninga amona mpasi mpo na ntina na ngai, kasi bazali na boloko mpo na nini? Oko oyo oloni, yango wana mpe okakona kolongola. Oloni anana, anana kaka. Oloni eloko mosusu wana, oloni wana mpe ekobimaka. Ezalaka boye te, hein? Yango wana, bamama na batata, ngai nakokisa bino soni te. Bokomona ngai nakota na ndako na motu te. Soko nale très bien, nale na ngai te, navandi na ngai même na Monkoto 87, navandaka, navandi na ndako na ngai ya mabe mabe wana. Nalingaka kolongwa na ndako na ngai te. Ndako yango nakoti yango depuis le 23 décembre 1953, navandi na ngai na ndako na ngai. Ekasi bajeune na Kisasa, c'est-à-dire lobi lokola nakendaki te, a bazali na mawa, pamba te balingaki nde lobi baboma ndako na ngai, batungela ngai ndako mosusu. Mais ngai namoni nazala ngai pauvre, bakenda kotungela ngai lisusu ndako a bato bakona koloba lisusu: "A yo papa moyibi, otali ndako, baye kotungela yo ndako kitoko." Kasi bana balobi oyo ekoya eya. Donc ntango mosusu bookende, baza kotungela ngai ndako na Kisasa, ezali groupe ya bato. Groupe ya bato, meme ba protestants, ntango bamonaki baleki na ndako na ngai, batali batolo, balobi: "Ah, Nzambe mawa!" Bakei kongala na bato balinguma na biso, bango wana bavandi wana. "Ah, mais bino vraiment, tata moto akosalisaka bino mosala ndenge boye, au lieu bo renouveler même toiture na ndako na ye, bosomba manzanza po ate bobongisa ndako na ye, bino boza kotika ye kaka na ndako ndenge wana." Eh bien, bakendaki kosumba 250 tolo, baya kopesa ngai. Ah, esali ngai mpasi. Nalobi: "Vraiment, ezali mposa na bana batungilanga ndako, kasi nga moko na kolingaka te. Mais ah, olongolaka bele manzanza wana mazali kuna likolo na ndako na yo, otia oyo ya biso." Lelo oyo toza koloba na ba dirigeants, balobi: "Papa, il faut ndako." Bajeteki, il faut ndako, koreki ndako. Batata nyonso ngumba lelo, ndenge bamonaki ngai lobi te, vraiment baza na kolela, pamba te bango nyonso basangani na Matete po ate basumbelanga ndako. Ekasi bato wana bayini na ngai, bakanda koloba: "Eh, ah, mbongo wana yibaki yango wana, bandi kotungelaka ndako te." Wana ezali nini? Joie. Yango wana kimbangise kobanga na yo mutu mwindo alongo wapi, yo ozali base. Lelo tozali na ndingisa, bokoyiba yango kaka ntango bokoyoka kaka message. Eh bien, bino moko bobongisa. Batata représentant basi bayibi ndenge oyo tosi tokanisi tokobongisela likambo wana. Muntu mwindu donc nde azali base ya mutu nyonso to azali awa na kati na mokili. Mondele, yo moto obutaka ye. Oyo ya jaune, yo moto obuti ye. Oyo ya rouge, yo moto obuti ye. Natamboli na mokili mobimba, muntu mwindu aleki komona mpasi. Ba prophètes nyonso tu ya mokili, nalobaki na bino yango, bayaki na ndako en présence na moto oyo, pamba te ye avandi na ngai ntango nyonso. Na kovandaka na ndako na soko minuit ou bien 2 heures du matin, ye azali kaka na ndako, soko ngai nakoti na chambre te. Mokolo wana toyambaki ba prophètes ya mokili, ba africains te, bamundele na bamundele, na bato jaune, na bato rouge, na bamundele. Bazalaki 32, 32. Bayaki kokotela ngai na butu na lopango, ezalaki 20 heures. Tozalaki mpe na réunion ya fête na ngai, na ye Mbuta Bobe, na maître Mbungu, na bena. Tozalaki kobongisa programme ya fête ezalaki na biso. Bango bayaki na butu wana, bapesanga message te, kasi likambo bango bayelaka koloba na ngai nde: "E, kasi yo mutu mwindu ozalaka na prisonnier pendant 4400 ans, sikasika wa boloko na yo esili." Batata, bamama, moto mwindu azalaki na boloko 4400 ans, ezalaki na ntina nini? Bango bazalaki na retraite, bango nyonso basanganaki, bakendaki retraite na mokili moko. Kuna bamonaki mutu moko akendaki komonanaka na bango na montagne. Ye moto atindaki bango bokenda komona na Diangenda. Ah, nalobi: "Ngai mutu pamba, ngai nafusa bongo nde boye na epai ya solo? Nzambe atindi biso epai na yo, mais mpo na nini nde ntango oyo Nzambe abongoli miso na ye epai na bino? Boloko na bino esi esili. Moto mwindu ojungi na esika na yo." Mokanda mwa Nzambe mozali awa. Papa Sumbe, soki oza kolala te, yakana na mokanda nde tojungela nano oyo totangaki mokolo wana, pamba te ezali na pasi. Lelo biso nyonso ya koluka po ate mokili wana ekoma indépendant ndenge biso tozali. Kasi soki okómi na Afrique du Sud, okenda kokutana ba aviateurs ya mutu mwindu bazali, ba docteurs ya mutu mwindu bazali, ba ingénieurs bato mwindu bazali, kasi nde mauvais traitement. Awa na kati na mokili mwa biso, avant nde tozwa indépendance, tozalaki na ba ingénieurs ya bato mwindu mingi te, tozalaki mpe na ba aviateurs te, tozalaki mpe na ba officiers te. Lelo otala soda akomi officier. Mais avant l'indépendance, ba officier bazalaki te. Lelo oyo tokomi bato minene minene. Kuna na Australie, nalobaki na bino yango le 12 mai 1980 à 7h15 du matin, tokomaki na Australie. Nga nazalaki kokanisa mokili wana ezalaka mokili ya bamondele, or ke ezali mokili mwa yo. D'ailleurs bino awa na Kisangani, Nzambe apesi bino teinte moko ya monene ya ndenge mosusu, bino nyonso bozali pembe, nga nazali mwindu. Mais soko nakomi na Australie, ngai bakomona ngai nazali pembe. Bato wana bazali kuna bazali solo mwindu. Kasi soki otali suki na ye, asali kaka boye, suki ejungi nsima. Elongi na bango ya bato mwindu. Ngai mokolo wana ya solo, ndenge nalobaki, nalelaka na ngai ebembe te. Kasi mokolo wana namona bato wana, nalelaki. Ntango tokomi na avion na 7h15, nabosanaka te, le 12 mai 1980, ezali mosika te 80, lelo ezali 88. Tokiti na avion, tokeye na salle d'attente mpo ate tobongisa formalité d'usage ndenge esalamaka. Okei na mokili mwa baninga, il faut o remplir ba papier na bango. Tokei liboso, ntango tokomi, totelami. Nalingi kopesa, natali bato mine bazalaki, mwana mwasi moko, bamibali misato. Me otala bato wana balati elamba oyo bankoko na biso bazala kolata awa ya mwindo, ndenge oyo bato ya boloko balataka, bazalaki kolata ntango oyo lisusu te. Me na ntango na biso, moto ya boloko nyonso tu il faut balata ye elamba ya mwindo. Namoni basapato balataka ya mwindo, bachaussette ya mwindo, mwa kiloti ya mwindo, mwa blouse moke ya mwindo, bango nyonso tu, mwana mwasi robe ya mwindo. Me ntango bamoni ngai, balobi: "Eh, est-ce yo moto ozali mwana papa Simo Kimbangu?" Alobi: "Ezali ngai." Alobi: "Ce n'est pas possible." Batali ngai, balobi: "Te, yo oza lisusu mwana moke." Eh, ngai obenga mwana moke? Ntango wana nazalaki na 62 ans. Eh, obenga mwana moke mbe yo ozali mwana moke, okoki kozala mwana tata Simo Kimbangu te. Soki okomaki mpaka, ah, wana nde tondimi. Ngai nalobi: "Ngai oyo, ngai suka na mwana." "Obutami na la date nini?" Napesi date nabutami. "Nkombo na yo?" Napesi: Diangenda Kontima ex Joseph. "Bon, bobutamaka bana boni?" "Tobutamaka bana misato." "Oyo ya liboso nani?" Nalobi: Kisolokele lo, Lokelo Daniel ex Daniel Charles. Batali, ezali juste. "Oyo ya mibale?" Dialungana Kiangani ex Salomon. Batali, ya solo. "Mama na yo?" "Mama Mwilu, mama Mwilu Marie, pamba te ye ase akufaki na ye, donc azali lisusu na ntina na biso te, nde alongola prénom na ye." Ntango balobi: "A Nzambe, tomoni ndenge yo ozali mwana moke, kasi yo ndimi kaka nde oyo ozali mwana papa Simo." Ngai nazali suka na bana papa Simo Kimbangu. Bandimi te. Nakamati passeport, napesi. Kasi ntango batali passeport, c'est incomplet. Bon, sikasika na kokanga bino, bolembisa ngai, naza koluka eloko na poche na ngai. Bon, baoyo baza na carte d'identité na bango awa na Kisangani, bolakisa. Bandimi ya papa Simo Kimbangu, baoyo baza na carte d'identité na bango, bolakisa carte na bino. Baoyo boza na carte na bino, bolakise. Ah, makambo ekuma, c'est-à-dire mingi tomemi carte te. Batata na bamama, ndenge yango ezali kaka eloko pamba, carte d'identité. Moto nyonso, ntango baflamand, soko obimi kuna na libanda, batie motambo na bango kuna, moto nyonso to olakisa carte. Soko olakisi carte te, bakangi yo. Ngai esika nyonso nakokenda, naza na buku na ngai. Nungu awa na ndako na ngai na yawa nakamata buku natia na poche mpo na nini? Na moto okanga ngai naza na mission na biso ezali boye te eh? Kasi nazali na buku na ngai, ntina ezali yo mondimi ya Papa Simon Kimbangu, kamataka carte na yo. Mokolo mosusu bokoyiba carte wana soko ezango ezango ezali ndenge nini. Okoki kozala mondimi ya ndenge nini eh? Kasi soko oza na carte na yo eh, yo omoni ete ah, oyo ezali kaka papier pamba, otia yango na ndako na yo, kofuta ndenge yango esengeli te, oza na pasi. Kamata livre d'identité na yo. Ngai esika nyonso tu, meme na kati na ndako na ngai, livre d'identité na ngai ezali na poche. Ntina ezali, ezali kaka eloko pamba, kasi na ngai ezali na ntina ya mosuni kaka te, kasi surtout ya molimo. Eh bien, ntango napesi bango livre eh, carte d'identité na ngai, sikasika basi bapesi bacarte mosusu, nayebi te soki bino bosi bozwi yango. Bosi bozwi nanu te? Ah, biso soki tozwi bacarte d'identité ya ndenge mosusu, kasi ngai nyonso tu mibale ezali na ngai. Oyo buku na ngai nazwaki mokolo oyo nakɔtaki kalasi na le 17 février 1934. Carte na ngai eza na ndako. Mwasi na ngai akotunaka eh, kasi oyo ya kala okosala ngo nini? Ngai tika yango, ezali souvenir te ya ngai. Ezali nalakisi na bato wana kuna na Australie. Ntango batali ale baleli, pamba te bamoni Diangenda Kuntima ex Joseph, tata Simon Kimbangu, mama mama Mwilu. Bato wana baleli abe. Ntango baleli, vraiment ngai epesi nga mawa. Napesi bango mbote, baboyaki. Esikasika babandi kolela, likambo nini? Ntango baye kotuna ngai, eske mpe biso Nzambe moto asalaka biso e? Balobi, mpo nini botuni ngai question boye? Bango balobi, oyo ezali mokili mwa ngai. Ngai motu mwindu nde mokolo na mokili oyo, Australie o kaka Australie, Australie, mokili oyo ezali ya ngai. Bapesi ngai historique, balobi ete il y a 200 ans, naya kolobela le 12 mai 1980, il y a 200 ans, biso bato mwindu tozalaki 14 millions. Bamondele bayaki kolakisa biso civilisation na bango, bazalaki 200. Lelo biso bato mwindu totikali moins de 300, bango bamondele bakomi 16 millions. Esekala biso wapi? Yango wana totuni, est ce que Nzambe moto asalaka biso? Malgré olobi na biso nde Nzambe moto asalaka biso, ebongo bino Papa Simon Kimbangu, bino bokanisaka azalaka moto na bino kuna na Afrique? Ebongo biso, koko na biso aza na likolo nani? Eh bien, bantango baleli, ah, vraiment maloba na bango ezalaka tellement profonde. Ngai moko nakamati moswara na bandi kolela. Mama Mfuma Longo atali mobali na ye aleli, ai ye mpe un pas moyen. E directeur de cabinet na ngai bena, ntango aye kokuta kasi papa azali kolela, bamundele nyonso bazalaka curieux. Rien de bon. Otalaka na baimage, bato oyo babokolaka biso na catholique, otala image oyo bazala kolakisa biso, tozalaki koseka kaka. Meme bato minene minene, soko balakisi yo image Satan moto mwindo, ange Michel mundele, nayebi te soko bato mosusu bomonaki yango te, hein? Oyo babokolaka biso na katolika, ntuka nayebi te soko omonaki yango te. Eza na ntango oyo, mais na ntango na kala balakisa Lucifer, mais il faut balakisa ye moto mwindo na manzongongo milai. Ezali boye te? Ebe na ndako ya Pape Shinoda, yango wana nde image soko bomonaki ye mpo na ntina wana, pamba te nakuta kabaka te image mire mobimba na ndako na ye. Tozalaki mpe na ye mbuta mutu bobe nsinga loketo akotikalaka te. Ntango tokuti image wana, nga nalobi, ah, solo, ah, meme awa. Bon, masolo na biso eke kobimisa. Ale nalobi, je suis le premier nègre à vous inviter. Eh, okende nanga wapi? Nakei na yo na Afrique noire, yo okokendaka kuna te nde, pamba te balobaka bino bato mwindo bolalaka na bino na likolo na nzete, bozali na bandako te. Ngai moto ya ndenge boye nakenda kolala wapi? Ah sa sainteté. Ah, mbuta mutu. Est-ce que yo oyibi ngai nazali mondimi? Oh ya solo ozali chrétien sur le même pied d'égalité que moi. Ah, nazali chrétien? Ngai nakopesa mwa matuna. Yo otambulisi biso na mboka na ye ya Caire. Okei kolakisa biso esika oyo boyambaka Yesu. Ntango akimaki, balingaki koboma ye kuna na, na mokili mwa bango. Akimaki awa na Egypte. Eh, ebobumbaki wapi? Oh, na se na cave. Na se na cave. Eh, ye azali nani? Oh, mwana Nzambe. Ondimi yango? Nde ye mpenza moto asali biso à son image et à sa ressemblance. Olalisi na se na cave. Ebongo yo olala ndako ya luxe? Na ndako na ye 200 chambres. Ndako moto moko alalaka 200 chambres, je dis bien 200. Tokotaki kuna na ye na mwasi na ngai na bato ebele, tokendaki 7. Alobi Yezu boyambi ye na se na cave. Ye, ye moto asalaka yo, yo Nzambe na yo. Soko tata na yo aye kotala yo, okotia ye wapi? Ah, il faut naluka la chambre la plus luxueuse napesa na tata. Tata na yo e, e, oyo asalaki tata na yo Nzambe, oyambi ye na cave. Yango wana soki ondimi ne ngai mpe nazali mondimi, okoya kolala na likolo na nzete lokola ngai nalalaka. Nde ah ah koloba likambo ndenge wana te. Alors ondimi te ngai naza mondimi. Oh ozali mondimi, okoya. Ba discussion eyikamati na esika wana. Ah aye kondima. Ah kasi nakokendaka mikolo misato. Même 24 heures tant pis. L'essentiel okomaka oya kotala sika tokolalaka na likolo na nzete. Pamba te ye alobi na biso, ezali faute na biso te. Ngai banda babuta ngai na komonaka muntu muindo azali esclave. Awa na Egypte batunda bato muindo, kasi bango nyonso tu bazali ba esclave, bato basumba bankoko na biso basumba bango. Eh, eh, kasi yo nganga Nzambe okoki kobongisela bato wana te? Yo mpe okotraite biso kaka lokola ba esclave? Yo nganga Nzambe? Soko oyibi nde ngai mpe nazali mondimi lokola yo, okoya kotala ngai. Yango wana nde andimaki. Ezalaka discussion monene mpo ete andima 6 jours. Kasi mokolo toyaki awa, bino moko botali mbula oyo ebetaki. Nayebi te soko bozali se souvenir mokolo wana. Boyebi yango eh? Eh bien, ntango bakamata impermeable balatisa ye, alobi te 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 te. Ye papa aza kopola mbula bongo ngai nalata elamba na ndenge nini? Tokendaki na komuye ti kuna na ndako na ye. Pe le lendemain nakendaki na Lubumbashi, kuna nde tokenda kokutana na president. Pamba te masolo wana si nalobaki nde bango balobaki nde biso tokolalaka likolo ya nzete. Ntango tokomi kuna Lubumbashi ya ye president biso pia azalaka elombe. Alobi bon, ah, sa sainteté oye, ah, boni mikolo miza koleka ndenge nini? Ndo ah, mikolo na ngai vraiment moto oyo atambulisi ngai nakomi ti na Guadeloupe. Ntango yo ozalaki awa eh, son eminence amemaki ngai ti na mboka na yo. Eh, nakendaki mpe esika wana okundaki mama, eh, tosambelaki mpe kuna na ye papa na baninga. Eh, tokomaki na Kisangani, eh, sikasika lelo toye kotala yo. Ah, president alobi bon, oyo ndako wana ya yo, oyo ndako ya secrétaire na yo, oyo si villa yo surtout wana ye moto moto aza na ndako na ye kuna. Alobi ah, tokolala awa te. Eh. Mais biso moyen ya kolalisa yo na likolo na nzete ezali te. Aïe aïe. Daya papa alobi oh, donc papa apesaki ndo mais tosololaki, alobaki na ngai yango alobi tokolalaka likolo ya nzete te. Tala bandako batata na bamama, moto mwindo alongwa wapi? Eske basava bakozalaka te? Ete kobongisa ata elamba na ngai fo mondele asalela ngai te, nalati bachaussette ti na makolo. Ah! E mokolo nini ngai nakobongisa elamba? Batata bamama, bato bayini yo pamba te opesi mpo na yo valeur. Omimoni nde ngai mpe nazali motu sur le mien pied d'égalité que n'importe qui. Lelo oyo tozali kokende, c'est-à-dire bokanisa te nde nakamata avion lelo nakozonga na Kisasa. Natikali na bino mikolo mingi awa, e nalingi natikala lisusu mikolo mingi awa. Ntina ezali. Bon, c'est quand je sais très bien que vous êtes des universitaires. Je ne sais pas si vous allez réellement supporter la situation dans laquelle vous vous trouvez. Cette situation est laquelle? Quand vous allez à l'université et que vous allez vous trouver à côté de ceux qui ne sont pas kimbanguistes, et quand ils apprendront que vous êtes kimbanguiste, quelle sera leur réaction? Je crois que ça va peser. Mais je pense qu'ils vont se moquer de vous. C'est en connaissance de cause. Et moi, j'ai toujours partagé leur point de vue. Ça montre leur ignorance. Les jours qu'ils vous connaîtront, à partir de ce moment-là, ils vont vous respecter. À Kinshasa, quand on voit, par exemple, Maître Mbungu, c'était membre du comité central, c'est un docteur en droit. Mais puisqu'il s'est fait kimbanguiste, on se moque de lui. On le trouve vraiment ridicule. Docteur Bazinga qui a été ici secrétaire régional. Ah, un homme comme celui-là, vraiment se faire kimbanguiste. Ah. Celui-là, c'est un savant. Je pense qu'en Afrique centrale, ils ne sont que deux. Pour les maladies mentales. Ils ne sont que deux. Mais puisqu'il est connu kimbanguiste, on le trouve vraiment ridicule. Ah, un homme comme celui-là, devenir kimbanguiste, c'est tellement humiliant. Et vous autres, en tant qu'intellectuels, universitaires, dès que vous apprenez que voilà, vous, un homme, un intellectuel comme vous, devenir kimbanguiste, c'est ridicule. Hein? Et vous entendez ça, ah, vous vous sentez déjà minimisé. Oh, mon cher ami, vous avez trouvé votre voie. Je pense que vous vous êtes taillé la part de lion parce que vous avez fait le choix de devenir kimbanguiste. Restez-y. Il se moque de vous aujourd'hui, mais nous verrons ce qui arrivera. Le bon Dieu n'a jamais menti. Donc ne vous sentez pas abandonné. Le Seigneur est à côté de vous. Restez un fervent kimbanguiste. Tant bien même que vous soyez docteur en droit, docteur en philosophie et lettres, ou bien maître en philosophie, il ne faut pas vous en faire. Restez un kimbanguiste. Je pense que Mouta Bobé va vous présenter quelques films. Des gens qui sentent que réellement, cette voie est entre vos mains. Donc, kimbanguiste universitaire, soyez fiers de l'être et restez-y. Ne changez pas votre opinion. Même si vous avez koseka yo kubanga na yo te. Pamba te koseka wana eza na ntina. Na sima na yango baza kotalaka. Bana moke, kasi nani wana? Oh, moyibi wana ye ta mwana moke. Azwi yango na nani? Tata na ye ou bien entourage na ye? Ah, oh, oyo wana, nani wana? Diangenda, ah, moyibi. Ah, mosusu, oh, c'est un grand franc-maçon. Eh, ba mosusu, c'est un grand magicien. Mwana moke. Azwi yango na nani? Na mokolo. Donc, universitaire, kimbanguiste, restez-y. Et vraiment, soyez ferme dans vos positions chrétiennes. C'est grâce à cette position chrétienne, vous deviendrez un peu plus tard. Si aujourd'hui on se moque de vous, ce n'est rien. Soyez fiers. Parce que vous suivez la voie qui est légale. C'est notre voie. C'est celle-là. Nakolobaka mutu mwindo okokenda wapi? Ocharge la peau. Wo? Ocharge la peau. Okamati biloko olati, opakuli, opakuli. Kasi soko biloko ngo mpe bisiliki okomi mwindu tu. Ezali boye te, hein? Mingi nazalaki komona bato mosusu na Kisasa kitoko, kasi akamati biloko wana apakuli, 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 apakuli. Biloko wana bisiliki. Ale, omoni obandi komona akomi mwindu. Oyo mwindu azalaki na yango, oyo aboyaki, oyo eleki batiye. Ezali boye te. Yango wana tikala na yo mama ndumba obe tata, tikala na yo mutu mwindu ndenge Nzambe apesaka yo. Eza na yo fierté. Donc ba papa na ba mama, ah, nasi nalobi mingi penza. Muntu mwindu alongwa wapi? Ba grand prophète de ekona na Petro wa liboso. Ah, tanga tanga sika wana nga moko na bit. Petro ya liboso mokapo ya mibale, tokotanga yango mobimba. Nzela ya liboso mpe libanga na bomoi mpe libota na bule. Na bongo bobwaka mabe nyonso mpe mayele mabe nyonso na bokosi na bilulela na matongi nyonso. Lokola bana babotami bobele sasaipi bakoyoka posa na mabele sembo na molimo ete mpo na yango bakola kina lobiko. Soko na solo bosili kosolola ete Nkolo azali na boboto, boyaka epai na ye, libanga na bomoi, liboyami na bato, kasi liponami mpe likumisami na Nzambe. Bino mpe lokola mabanga na bomoi, botangama ndako na molimo, bozala banganga na bule, mpo na kotombola mbeka na molimo ekosepelisa Nzambe mpe Yesu Kristo. Zambi ekomami kati na makomi ete, Tala, nazali kotia na Siona libanga na moto na suka, liponami, likumisami, mpe oyo akondima yango akokufa na soni soko moke te. Bongo lokumu na yango ezali mpo na bino bandimi, nde mpo na bango bajangi kondima, libanga liboyaki batongi esili kokomama moto na suka. Ezali mpe libanga na libaku, libanga monene na kotuta lokolo. Bango bakotutaka libaku, awa ezangi bango kondima liloba. Baponami mpo na likambo yango. Nde bino bozali libota liponami, banganga na bokonzi, libota na bule, bato baponami ete boyebisa malamu na oyo babiangi bino kobima na molili, kokota na moi na ye na kokamwisa. Liboso bozalaki bato te, nde sasaipi bozali bato na Nzambe, bozwaki mawa te, nde sasaipi bozwi mawa. Ah, bolandi e? Bolandi yango malamu? Oki ntina wana balingilaka bato, bato balingaka yo te. Lelo yo komi mutu. Ah! Ha, tata. Toluka esika wana. Na mokanda mwa Nzambe bango balobi ete boluka liboso bokonzi na likolo, manso makopesana na bino. Ndenge bino boluki liboso bokonzi na likolo, yango wana nde mokili moyini bino. Batata na bamama, tobanga te, tokosala nini? Tokolonga! Tokosala nini? Tomoni mpasi 37 000 familles ekangama na ntina oyo. Lelo mutu nyonso to atala ba kimbanguiste ko balati vert blanc. E biso moko ntina na yango tokoyibaka te. Ya solo tozali baponami. Pamba te mutu nyonso tu mutu monene aya kokota yo boye e surtout yo kofukama liboso na ngai. Ah, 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 ah. C'est ridicule. C'est ridicule. Eh, oh, yaya. Mais oza na yo limité. C'est ridicule. Ridicule en quoi?